Wanja. Soki toza reconnaissant te envers mama Mami Wanja, lobi oyo, lobi lelo to lobi oyo kuna mama Mami Wanja abenga biso bana, abenga biso toza ba ingrat. Pareil aussi pour Fally Ipupa, oyo yaka outa mosika na mai ya makelele, nga mwa banda yo mpo mwa mwana bandala, oyebi oyebi babandala oyo biso toza adula, oyo eza quartier résidentiel. Ba makelele batomboka makambo. Oui, papa bamola. Mais mingi apesa valeur na bato oyo bautaka na baorchestre mosusu. Est ce que tu confirmes? Bon, tout d'abord, premièrement, Bible elobi qui tue par le paix périra par le paix. Fally le roi aza moto en pur du mal, il faut asuka toujours na trahison. Kaka bato oyo bande ko utiliser comme ba pion. Po ba ataka ba artistes musiciens mosusu oyo baza ba frères na ye congolais. Oyo basalaki Fally Ipupa ayebana. Oyo ba soutenait ye parce que Fally ntango akotaka na quartier latin, ezalaka pe na ba musiciens oyo ba soutenaka ye. Ka lokola ba papa so ba Madilu bakufa pe pe à son âme tozwi pa ye moko. Bon, premièrement la bravo na Karine Mokonzi, la baronne. Parce que balakisi ba équipe nationale balakisi ke baza esprit koleka Fally. Fally a un esprit te, oui. Et bon, Karine a esprit koleka Fally. Oui, mais oui. Fally a esprit te, mais auto c'est émission nyama ko alobaki yango. Abike Fally mutu auta na quartier la te pa Kofi, Kofi eza esprit. Comment Fally akoza na esprit te sans esprit? Ti Jaël ayaki wana ozo comprendre te ke eza mission batindi ye lokola pion, a comprenaki yo te. Mba mo ozwi matière obandi kopesa ye. Jaël ayaki comme espion pa Fally. Mais oui, mais oui. Yango lelo Voilà, merci nde nayebi ke boza ebele ya otala biso. Merci na bato basoutenaka biso. Merci mingi mingi ndenge tomona bato bazopesa biso confiance. Enfin baabonné ndenge bazo komata chaque jour. Merci na confiance na bino nde bopesa biso. Et surtout merci mingi à maman Mami Wanja, la première dame d'Orléans. Merci beaucoup. Et puis je vois l'honorable prince Tokuzu na bosanité mon vieux Ogoshi R na Bordeaux, bato bazalaka nanga Grâce Binda cosmétique vraiment la France boza ebele ebele bozala na biso bosoutenaka biso. Très cher ami, comprenez que toza na Kisasa, Kisasa synonyme ya chaleur, donc à tout moment chaleur. Donc très cher ami, je vais être direct, je suis avec une concert à moi, une sœur à moi, oyo déjà tu évoluera naye ensemble avec elle, tomeka ko marteler sur certains points, mettre le point sur les i, sur l'actualité musicale, ba makambo ebele sur nos artistes et surtout ce qui concerne l'artiste Fally Ipupa ndenge toi les Yaroinda. Donc elle c'est Sylvie Bahati. Donc ensemble naye vraiment tomeka ko sala moi analyse moi un peu réfléchi et puis je vous recommande de rester scotché, cimenté du début à la fin. Et puis bah commentaire la vidéo ça biso peka bien, vous avez belé bota la biso des fois souvent bah kombo ki manga mobuto bois ki ngate mais malembe malembe tout ça adapté. Donc directement je m'en vais la saluer. Donc Sylvie Bahati, mbote mama. Mbote Junior Dao Mobutu, mbote na ba abonné tout oyo bazolanda biso na moment oyo, et mbote na première na patronne ya chaîne oyo, première dame d'Orléans, madame Mami Wanja. Motema papa Micha Micha. Mais bato ebele basepelaka na na lunette, nayebi te lunette no wana esalaka mwa bien, je sais pas okozongisa lunette no to opréféré ozalaka. Bon, nasepeli azala boye, bamona pe misu esalaka mwa bien quoi. Donc voilà. Voilà, merci beaucoup Sylvie. Donc tozwi yo parce que actualité exige. Donc makambo ya Fally jusque là tozolala tozolamuka ba makambo ezondongwana toujours enfin. Donc toyoki ba confirmer que ba rejeter ou soit ba bwakisi ba chroniqueur na bango. Donc c'est-à-dire que ba Mombaya groupe ba Mombaya et les autres tout ça là ba Bev tout ça là désormais batiaka susu makolo kuna te. Toyokaki kaka neti babenganaki, mais cette fois-ci ekomi confirmé pena ke te na ba activité tout ya Fally batiaka susu makolo te, nayebi te. Ya kokamwa eza te, Junior Mobutu, ya sika mpe eza te, parce que Kofi, ntango alobaka ke na ntango asuka tobenga ye prophète, po parce que Kofi amibengaka prophète. Et puis toyebi ye même kala, avant ko baFally oyo bakota bahistoire ya musique, Kofi amibengaka déjà petit frère ya Jésus Christ. Kaka nde Kofi abayeke bobenganga prophète. Pourquoi tobenga Kofi prophète? Parce que Kofi abimisaka déjà mabe aFally bien avant par rapport ya C'est vrai, ça. Oui, par rapport ya ingratitude oyo Fally alakisaka ye. E lelo Fally, bon, tellement Nzambe azalaka ne juste, Nzambe asali nini? Alobaka ke baloba na Bible, nyonso ya nkuku esani ebima na mpwasa. E lelo tozomona nyonso ya nkuku ezobima na pwasa. Ti Fally azwa audace to mpe edi badiate babengana bachroniqueur nyonso, babeve wana basunga Fally, oyo basaki eFally aréussir na baconcert na lokuta, baare na manzanza beta, c'était grâce à nani? Ya bachroniqueur wana to mpe bayoutubeur wana. Elelo Fally abosani basacrifice nyonso, baeffort nyonso bango basala. Azosala nini? Atie bango à la porte, atie bango à la porte. Nyonso wana eza nini? Ingratitude. Yango esali ke Fally amanifeste banani, baacte oyo auti. Donc pour toi, tu veux aujourd'hui nous faire comprendre qu'il Fally Ipupa a trahi, nde a trahi ça, ça, je sais pas comment le dire, ye mutu donc a trahi ça Koffi Olomide, ou soit Koffi Olomide nde balobake Koffi Olomide mutu asala Fally mabe? Mais toyebi yango, Junior. Ntango yo oza reconnaissant te, neti tosala no boye, toza lelo na MGTV epa mama Mami Wanja, soki toza reconnaissant te envers mama Mami Wanja, lobi oyo, lobi lelo to lobi oyo kuna, mama Mami Wanja abenga biso bana, abenga biso toza baingrat. Pareil aussi pour Fally Ipupa oyo yaka outa mosika na mai ya makelele. Nga mwa banda yo mpo mwa mwana Bandala, oyebi, oyebi babandala oyo biso toza adula, oyo eza quartier résidentiel. Bana makelele batomboka makambo. Oui, par rapport bamola ya basinkin, ya babisengo, ya bamakelele, biso adula eleki, parce que adula eza classe. Nayebisa. Oui, eza quartier moko ya classe. Ya baleader, ya quartier ya baleader. Kuna na se, oui, avenue eza ke kwenti kwe moto adefa à l'époque, kwenti kwe moto adefa kece malonga aza te. Otambwa mpe na sachi bo oluki, oluki mpo kende concert, aza te. La preuve en est, Kofi abengaka ye, abiyaka toza na concert moko na Grand Hôtel, Fally azalaka na costume olata te. Pourquoi na tala tan biso nyonso tomona na bafoto batia baningani baatele konianga baEmmanuel Macron, parce que Emmanuel Macron mpe auta na nani, na tala ta baate baveste mwa baminene so bapere akala, papa bango akufa, papa Faustin ayiba, azwa tie na nzoto. Oh, c'est pas vrai. Oui. C'est vrai, ça? Oui, c'est vrai, po amona nini ke alata costume. Ok. Donc aujourd'hui, bato basika confusion. C'est pas Kofi mutu asala Fally mabe, et plutôt c'est Fally nde asala Kofi mabe, c'est ça? Biso nyonso toyebi, mokili eyebi ke lelo Fally Ipupa, toyebango ku banda kala ke Fally mutu asala Kofi mabe. Tomonaki na Didi Stone, bo s'afficher na Didi Stone. Mais eza jalousie, parce que Fally, bana ye Keina, Kelia, bana aboti na mwasi na ye oyo nani, ah, mwasi wana Nana Ketchup. Bakokani na Didi Stone te. Oh. Bakokani mpe na Minu Olomide te. Oh. Bakokani mpe na Kenaya mpe Olomide te, parce que Kofi, bana na ye baza na batop modèle, bana na ye baza bastar. EFally, bana na ye na aza star, mwana Fally moko te aza star. Nani? C'est Marco normal. 6. Marco 6 aza star. Star ya nsima ndako, ya manzanza, ya koforce. Aza artiste. Artiste ya nsima ndako, mpo toyebi ete ayemba na voix nini, atako babi rap yango na voix nini. Makosis ayebi elo te. Makosis, c'est un voyou, un junior. Makosis aza voyou. Jalousie wana azotala Didi Stone ndenge azo évolue, parce que Didi Stone so aza lelo Didi Stone, c'est grâce à Kofi Olomide. Ni tete Kofi Olomide, Didi Stone alinga aza oyo aza, aza te. Et puis Didi Stone alinga aza na batitre to mpe qualification oyo bazoqualifie lelo te. Nyonso eza mpona nkombo ya Kofi, nkombo ya Olomide nde ezosala ke Didi Stone aza sollicité na bagrande marque. Ni tete cela, Didi Stone alinga aza toujours na se, alinga aza toujours ka lokwa bakeina, lokwa bakelia, lokwa ba oyo mwana ya Nana Ketchup asukaki nyonso mpe banganga bamalka so emonikel wana. Donc alinga azala bongo. Mais aujourd'hui, constat moko tosali, apparemment comme si Fally azobebanaka plus na baoyo bazali baproche na ye. Tomoni, oui, lelo arejeté bachroniqueur to bayoutubeur to bacommunicateur na ye, mais tomonaki mpe oyo bazalaki bato na ye kala. Tel que ba Yorobo, tel que ba, donc baza ebele, liste eza mpena molai oyo plus mingi yango. Bon, je sais pas, parce que tomoni Karine Mokonzi alobi plus Fally azwaka bato oyo Héritier, Ferre to Koffi Olomide a rejeté, mais baoyo aye moko, apparemment comme si apesa bango valeur te, mais mingi apesa valeur na bato oyo baotaka na baorchestre mosusu. Est ce que tu confirmes? Bon, tout d'abord, premièrement, Bible elobi: qui tue par l'épée périra par l'épée. Fally lokwa aza moto empire du mal, il faut asuka toujours na trahison. Kaka bato oyo bande koutiliser comme bapion mpo baataka baartiste musicien mosusu oyo baza bafrère na ye congolais, oyo basalaki Fally Ipupa ayebana, oyo basoutenir ye, parce que Fally ntango akotaka na Quartier Latin, ezalaka mpe na bamusicien oyo basoutenaka ye. Ka lokwa bapapa so bamadilu bakufa mpe mpe ya son âme, tozwi papa Lutumba Simaro, ye basoutenaka Fally, encourageaka ye, bayambaka ye maboko afungwama. Bapapa Wemba mpe aler Zamba, King Kester. Mais papa Wemba alobaka keno nde aboye Fally alingi nini, alingi machine trop, Fally atika machine. Baserana na autotune nano toyebaki te, mais papa Wemba alobaki deya machine. Au début na carrière a Fally, ntango abandi droit chemin, papa Wemba abetelaka ye, donc wana ye papa Lutumba abetelaka ye maboko, abi amona o félicitation, mais osilisi maloba nyonso na album ya liboso, bongo na oyo ya mibale okoloba nini? Fally asaka nini na droit chemin? Alingaka approuve Koffi Olomide, approuve bamikolo tu. Nzambe lokwaka juste, Nzambe asani amema confusion na vie ya Fally. E Fally ntango amoyeka suki musique epai na ye eza mwa kokoso, koyemba kokoso nde ayekota na cope ya autotune. Yango esalaki ke papa Wemba aloba na ye ke mwana olingi machine trop, ozobebisa musique. Donc c'était ça. Donc aujourd'hui Fally Ipupa sans autotune to sans machine, vraiment akoévolue te na carrière na ye? Akoévolue ndeni? La preuve anango tomona barépétition Fally Ipupa, répétition biso tokende na barépétition baartiste musicien, tomona nde barépéta mosusu bakobanda ntongo ti 22 heures. Tomona place moko te bamelaka mai, à part ce mwa pause mo eza mwani, mais ye en pleine répétition azomela mai. Mpona artiste musicien eza mabe, elakisaka artiste oyo aza amateur, ayebi eloko te. Donc aza essoufflé à tout moment, donc oui, pareil pour Fally, parce que koyemba eza ya ye te. Fally koyemba atikela yango baKoffi Olomide, atikela baFally Ipupa, atikela baHéritier, atikela baFabregas, baIbrator, baFerre, voilà, atikela bango. Koyemba eza ya ye te. Mais par rapport, vas-y, vas-y, continue. La preuve ane tomona même bamusicien Fally aza na bango bayebi oyemba te. Ambasi wana akangamaki, akomaki niaola voix mobulu, parce que Fally ye moko koyemba kokoso. Mais oloba nini par rapport ya message to par rapport à réaction ya Karine Mokonzi nalobi ke bakoti bainfiltraki, c'est-à-dire ke bato moko boye bazala pembeni na Fally mpo Fally amema bango poto, mais so bakomi na poto, après babalukela Fally? Est-ce que tu es d'accord avec ça? Est-ce que Fally aujourd'hui azo s'intéresser plus na bato to baproche ya bato mosusu ke ya ye moko? Bon, premièrement na bravo na Karine Mokonzi la baronne, parce que balakisi baéquipe nationale, balakisi ke baza esprit koleka Fally. Fally ana esprit te, oui. Ebo Karine a esprit koleka Fally? Oui, mais oui, Fally a esprit te. Na otosala émission anyemaka, alobaki yango, abike Fally moto auta na Quartier la te pa Koffi. Koffi eza esprit, comment Fally akoza na esprit te? Sans esprit ti Jael ayaki wana, ozocomprendre te ke eza mission batidi ye lokola pion, acomprenaki oyo te. Mbama ozwi matière obandi kopesa ye. Jael ayaki comme espion pa Fally? Mais oui, mais yango lelo abimisa basecret wana nyonso. Oui, Fally nde azanga ye koyeba te, aza sans esprit, esprit toujours féminin, esprit basi ekote. Mais comment est-ce que bato lokwa bajael bauti ba victime et plutôt ba, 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 orchestre ya Héritier Watanabe, mais bakomi plus attaché na Edi Badiata, bakomi plus attaché na banana Boduga? Pourquoi bato bauta orchestre mosusu bokoma plus attaché na bango? Problème eza ke Fally Ipupa to mpe na F Victime baa na problème, bazala na complexe ya ba Ya ba ya ba grand chanteur, oui. Bayebi ke ah, mutu auti epa Héritier, Héritier ayebi koyemba, mais c'est le chanteur. Ah, mutu auti epa Ferre Gola, ah, papa Zuzu, Jésus de nuance, eye vraiment avandisa batimbre musical bien. Asali ozala mwa complexe wana, ayebi ke motu oyo nde aye epa na nga na groupe d'accompagnement na nga F Victime, akoapporter un plus. Yango esalaka ke baluka nini, bamema moto amba mwana poto, basala nini, baconsidérer motu wana, parce que soki orchestre ya Fally Ipupa ye mpo bazwa wana valeur, il faut uta orchestre mosusu. Oui, oyo eza ke nani, mokolo nango, président nango aza grand chanteur, aza vraiment moyembi. Bongo est ce que Fally ayeba bato ya orchestre wana, mpo atalaka bango te? Ayeba bango te. Koma moto avandela album a Ferre, ya Koffi kutu, Platinum volume 2 uti obeta, azovandela, parce que ngai avande kirino bambuta likasu, nazoyoka koma bafrance tema, koma babeta masolo a Fally. Babeta masolo a Fally, koma alandela avi ya Koffi Olomide. Oh, Fally alandela Koffi, ye moto abetaka baka. Koffi akoli, azoseka. Koffi akoli, oui, Koffi akoli, toboya yango te, tondimi ke Koffi akoli. Wana bafrance te bai. Oui. Bamuta likasu baotonga Fally. Oui, Koffi akoli, tondimi Koffi akoli. 68 ans, 68 ans d'âge. Na minute oyo Koffi Olomide aza aza Côte d'Ivoire, azosala émission na Willy Dimbo. Koma tala kei ndeki chaleur na aéroport, tala bato na aéroport baye koyamba Koffi, basi, mibali, baya mike, balati bachemise na baeffigie ya Koffi Olomide. Na Kongo tosi tosala yango, toignoraka Koffi, toignoraka Koffi, mais Fally azozwa temps na nyonso olandela vie ya Koffi. E Didi Stone asalaki nini? Non, c'est plus Koffi moto alandela vie ya Fally. Koffi aza na temps wana te, parce que Koffi aza suna eloko aprouver te. Koffi asala ebele mpona musique na biso, mpe azocontinue toujours kosala. Devant yango apesi bango hippodrome de Vincennes, babeta yango, tondima bango, basigne contrat kuna, tondima bango. Voilà, merci. Donc on évolue avec Sylvie Bati. Mais Sylvie, je sais pas, surtout marambo oyo ya bavoice oyo ebimi, oyo ya banana Boduga alobi qu'il faut akende poto kokangisa Jael. Est ce que makambo oyo Jael alobi, est ce que eza lokuta, eza vrai? Pourquoi est ce que soki ezalaki, soki ezali lokuta, pourquoi kokende kokangisa Jael? Mpo abi so ake poto, ifo ake kokangisa Jael show, faut pena akangisaka Jael na makambo oyo tu azosala, oyo azoloba. Bon, makambo Jael alobaki, na mekaya mpe kose renseigner nango epe baninga mosusu bayebisi nga eza vrai. Oyo bayebi Nana Boduga bien, parce que toza na copine na biso moko boye, totravaillaka na Sandra Mumba, aza sikoyo na États-Unis, parce que Canal Kin Télévision na CCTV eza à l'époque ezalaki même bâtiment, mais administration différente. Sandra ayaki na CCTV, nga kanayaki bandakanga ya Boduga trop. Ye mpe moto asalaka, amemanga restaurant Nana Boduga wana. À l'époque eza na banda na biso wana, kota Mississippi na baka yao, eye kolongwa wana, ekomi na Kasavubu, enseignement, enseignement, Busumelo, Busumelo, nande ezongi su, voilà, nande ezongi su enseignement. Na à l'époque là, Sandra ameka kobetela nga mwa moke bavie ya Nana Boduga e nayaka. C'est-à-dire que Nana Boduga tongaka fort na bavoice. Nayaka na nga kocomprendre. Eye koleka jour mosusu, nayebana na ndeko, na ndeko moko aza ndeko ya nani, cardinal na biso akufa, Monseigneur Mosengo, mpe ya son âme. Ndeko na abeti yanga lisolo par rapport ya Mosengo e par rapport ya Nana Boduga. Abake Nana, mobali wana aza mobali ya niveau na ye te, mobali wana atekaka ye wana, sénateur. Oh. Azalaka à l'époque, azalaka DG na Getraf, Kaniki. François Kaniki. Andoteka Nana. Bato bayebi ba, oui, alobi mobali ne atekaka ye, alivraka ye. Edi Badiet ateka Nana Ketchup, Nana ba, oui, nakomi ka na Canal Kin, bavirginie, parce que baza basere oyo bayamba biso ya Canal Kin. Ntanto toyaka, ye azosala Tranche Musika, nga na émission ya Hit Parade chaque samedi, nalobela du meilleur vente ya baclassement ya baalbum. À l'époque oyebi bamission baoteka na YouTube te, okesomba na maison de disque, oui. Toke voyage na Virginie, tokenda cope mo Virginie Manganga na oloba azoyoka. Tovandi na beach na Brazzaville, Virginie abisinga bi e bati tunganga nini. Jour mosusu navandaka boye, nde navandi boye, namona Nana Boduga na Edi bazoya, aye kotika kopa epa ministre mo boye. Nga mpe nayaka, nga bi ya solo, abi oui, ya solo, eza bongo. Libala oyo basala basala na makambo mosusu ya na se wana. Makambo mosusu eza wana kaka nde balobaki bango baza bato ba deux fois deux fois. Oui, eza bongo, eza pareil comme nana ayebi vie ya mobali na ye, mobali na ye nde aza boye, mpe akendaka boye, asala boye, ye mpe kuna, mpo eza ndenge na bango. Ebandi likolo. Sodomie oyo elobi ata na Voilà, eyekita na se. Donc ya okamwa eza nango te mpona bavoice wana. Jael aza na raison, parce que Jael alembi. Mwasi nyonso azala mpe na besoin ya je t'aime ya mobali. Mwasi nyonso azala na besoin mpe yamo mpe mobali mpe azala mpe pembeni na ye. Donc, c'est-à-dire que kozala pembeni ya moninga no mwasi. C'est lui qui se sent piqué connaît l'affaire. Donc yango wabiaki okangisa Jael. C'est ça. Ah, c'est ça, parce que Jael abwaki na ye nana bandaka obligé yo kolinga te, ceci cela e nalinga te yo mabono ya pio ya mobali kuna ya moto no apréféré nake epa mobali. Donc voilà. Voilà. Merci, très cher ami. On évolue avec Sylvie Bahati. Mais Sylvie Bahati, je sais pas, par rapport à orchestre Fally, lelo tomona ba divergence ekoti mingi, tomona lelo plus ba guerre mo ekomi entre bango na bango. Donc c'est-à-dire que une famille, donc lelo désordre ekoti. Nayebi te, ça signifie quoi? Po elo nyonso tout ezalaka significatif. Est-ce que lelo désordre wana pembe na Fally to na kati ya orchestre Fally, est-ce que c'est significatif? Oui, eza significatif. Eyelakisa déjà chute ya artiste. Eya lokwa nde toyokaka bato. Ana baconcert, ana badate, moninga na badate na ye, fo abeta na bamarseille awa na baÉtats-Unis, bozocombattre ye. Mbula ebeta ya makasi 2 jours wana, mbula ebeti. Ifaki abeta kutu ndolo na ye, abeti te. Il faut abeta beta na balila wa babordeaux. Pourquoi? Parce que kimotema mabe oyo Fally mpo balakisi pa Kofi. Oyebi Kofi ayokaka pasi, parce que Kofi aya moto ya bolingo. Kofi kolanda ete Kofi ya moto ya bolingo, so atali motema oyo apesaka Fally, la preuve ane yango bazakari. Balataka ndenge moko na ekatiaka oyo artiste moko te atikala. Asala yango basoleil à l'époque, baosala boye, bazokemba bamontana. Baferre Gola na bamaison mère, jamais balata ndenge, malgré azala fa chéri. Ah, etika osama te na orchestre moko boye. Kofi azoprésente, azolakisa ye. La preuve ane lelo aza ye moko, azo évolue seul na carrière solo na ye, mais entourage na ye baza bane bato ya nani, ya Kofi Olomide. Kisi Njora mpe aza moto ya Kofi. Bon, Kisi Njora baotia ya Quartier Latin, babia ndonga nde moto amemaki ye, kwa frère na ye. Ah, Kisi Njora yebi kaka azala azalaka ne akolanda baba ya bare baba sani amemi ye wana to bakaza moto ya Kofi, bango nyonso bedi badiet. Fally azwa plus bato ya Kofi. Azwa bato ya Kofi boyo azala na bato biso te même. Babi edi badiata mpe moto ya Kofi. Ko bande kodiembela banani oyo, nani oyo, Didier Drogba, bato ya Kofi, edi badiata moto ya Kofi, bango nyonso babobokakesa pa bango baye lelo basule kauka nde batika ozala bato ya Kofi. La majorité baza na kati ya F'Victeam. Bango nyonso bato ya Kofi. Siko pourquoi kozwa papa na ye, bato bongo batrahir? Mais baza mabe nani, F'Victeam eza bango na bango. Nga jour mosusu, je me rappelle, na 2019 nazalaki epa Kofi, navandi, naamela baeneke na ngai, parce que Kofi Wana na frigo ezala libanda na Ah, Kofi alinga olia malamu wana. Nu mama sina ye kovanda wana te, azala besoin olia kuba lokwa cuisinière na ye mwa santé dérangeaki, abengi Nana Boduga. Wana na guerre eye boye, maka eye boye te ke non, naza na besoin ya koba parce que commande na ye ti. Ah. Ye mobali tema edi badiete yebi ke mwasi nanga azala mobulu, nakotika ye te mpo ye abandaka bato ye moko. Abandaka bato ye moko. Asali nini? Accompagne ti kuna, bakoti na studio, parce que viaka na bastudio na ye wana. Akoti na studio, atiki koba, apres basimi nzela, bakei. Ozomona, pour te dire que Kofi azalaka na problème na Fally te. Fally nde mutu azalaka na problème na Kofi. Ye akanisaki Fally alingaka, Kofi alingaka Fally. Jamais. Mpo na Fally Kofi akombataka Fally. Jamais. Nde mpo na Fally ayaki, soki alongwe Quartier Latin, Kofi asala nini? Asila. Nde tomona bavieux Josa basila, bakoma baministère ya poto, kobetaka bachez Jonga wana, baconcert mwa bapoto basala mike. Akanisi bongo awa Kofi azomata toujours ti lelo, komata na baminiature, tozomatisa ye toujours, komatisa na baanalyse na biso, tozotanga toujours kombo na ye. Nde mpe sikoyo tozosala émission nga na yo, oyambi nga, totanga toujours kombo ya Kofi. Voilà. Voilà, merci. Sylvie, on est arrivé à la fin de notre émission. Donc nayebi te, conseil to message fort na bato tu batali biso lelo. Bon, message eza kaka kos'adresser na ya na nga Fally Ipupa, parce que moko na nga aza série 7, nga série 8. Je suis né en 1983. Fally aza abotami na 1977. Aza ya na nga Bandal, parce qu'à l'époque azalaka mobali ya sœur na monaka Tielka na Komoni nani? Stéphanie akufa. Oh, avant omanda na Ketchup, ekiri mpe kaka ya baMorissette oyo. Ah, Morissette. Morissette. Ouais, Mami Morissette, ouais. Camarade ya nani, ya mwasi na wana na Ketchup, bayini batiele na ville. Yaya, komikitisa eleki nyonso. Luka omikitisa epa Koffi Olomide, osenga ye pardon na mabe nyonso osala yo. Voilà, numéro 1, mikitisa. Numéro 1. Amikitisa mpo numéro 1 te, numéro 1 ya Koffi Olomide. Fally. Akoki bagims, toyei kolandisa bango. Senga Koffi pardon. Osengi ye pardon parce que reconnaître nanu ke Koffi nde moto abimisa yo, Koffi moto akundela yo baparent, Koffi nde moto asala yo lelo ozala na bato oza na bango. Reconnaître yango, après omona chemin na yo kozala balise, après omona makambo na yo nyonso Mais ekofungwa. Makambo Kisi Nzora aloba yango, ke Koffi moto akunda baparent ya, est ce que akosaki? Est ce que lelo Kisi Nzora aza so ya mesure ya koloba ke Koffi moto akundela Fally baparent na ye? Oui, soki vraiment aza consciente, oloba yango, parce que alokwa nga na tosala epa mama mami. Lelo so tozwi problème, mama mami osani otya liboko, opesa coup de pouce, ata nyonso te, mais towana bafamille, mais osani opesa en tant que patron. Kisi Nzora lelo ndenge azosala pa Fally, ese akondima koloba makambo alobaka? Mpo lelo bakomi ozongisa baarchive, bazongisa archive ndenge Javier bandeki kofinga, bazongisa archive ndenge Kisi Nzora bandeki kofinga Fally. Lelo baarchive nde ekomi ozonga. Na minute oyo Kisi Nzora ondima te. Pourquoi ondima te? Parce que aza flatteuse, eya nde totanga. Kisi Nzora flatteuse? Na histoire, le corbeau et le renard, tout flatteur vit au dépend de celui qui l'écoute. Nde moko na Kisi Nzora. Kisi Nzora aza flatteuse. Na minute oyo aloba toujours malamu mpona Fally. Aloba Donc, jamais changer, hein? La preuve ane, Jael auta oconfirme ngo abi Kisi Nzora so bavandi, arapelaka bango kaka toujours héritier. Naotambo tilo oyo makolo na bamoto so nayeki epa wate epa moluba nde Watale. Voiture watale, watale. Ozomona bakisi nzoka baa baflatteuse, baza bato baintérêt. Jour mpe ezaka eFally asi mpo Fally carrière na ekende suka kala te. Fally amema bango su poto, oyebi Fally, ata bolobi Fally amema bango su poto. Bon, nandimi te. Peut-être osango mpo approuve, mpo Fally asala likambo mpo approuve. Fally asala likambo te ke mpo na consentiment na ye nde Koffi amema babakali bana ye bamerveille Irambo. Non, Fally asala yango mpona koprouver bato. Eloko ya koprouver yango nde esukaka boye, esukaka na échec. Yango tomoni lelo bamakambo ebotiboti ebele, ceci cela, oyo ezalaki. Donc asali eloko na tembe, yango lelo ekomo baluke. Yango lelo ebimi, yango lelo ebalukeli Fally. Donc topesa bachroniqueur to mpe bayoutube to mpe Jael, tokondane te, tokondane Fally Ipupa, parce que ye nde mutu aza la base ya nyonso. Donc ye mutu aza na centre makambo wana nyonso. Ezala edi badia to boduka songisongi, bango bazwi kaka oyo eza pa Fally, semence wana yango nde bango balati yango na. Voilà, merci Sylvie. Deux trois personnes na bato tout basoutenaka oyo balingaka. Baba, mbote na nga na président JP Masamba, fondation Tokanisa. Babika te, tokutana na Boma, toke vraiment nini na biso ya fondation Tokanisa. Ebambo te na major Pek na Bruxelles, ah, Guilhem Akelemoni bisiko oza na Paris, bambote ebele, bambote na famille na nga mobimba. E nabosana ye, première dame d'Orléans, patron na chaîne oyo osala biso tozala, madame Mami Wanja Motema, papa Misha Misha. Et merci beaucoup na yo Junior Mobutu Cordo, chaîne oyo osala mosala na yo kitoko, yo ozocoordonne biso bien makasi. Merci. Merci, merci vraiment. Donc vraiment merci, merci na bato tout bazalaki scotché du début à la fin. Merci na bino nyonso tout bato bosoutenaka biso mingi mingi. Là je vois maman Mami Wanja, la première dame d'Orléans, merci vraiment. Donc na motema na yo ya monene, merci na Ogoshi Air na Bordeaux, merci na Grâce Beauté, hein, Binda Cosmétique, merci na Noela Lumande, ma sista, merci na bino nyonso tout. Arlette Kajinga na bosani yo te. Boza ebele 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 vraiment, botalaka biso vraiment. Et bon, continuez toujours kotalaka biso.